Nakumbameli yo Yawe, Papa. Yango naye epai na yo, Nkolo, yoka libondeli na ngai, yoka libondeli na ngai, pamba te nazali na bakosi te boye, Nkolo na ngai. Yango naliki epai na yo, yango naliki epai na yo, kati na maboko na yo, Nkolo, na ye komibomba. Kati na maboko no, Nkolo, toye komibomba. Toza na esika mosusu ya kokende te, Adonai. Kati na maboko na yo toye komibomba, Yesu. Yesu, bato bazokufa chaque jour na hôpitaux. Yesu, bana na yo bazokufa, Nkolo, mokili mobimba. Yesu, esika bana no bazali, esika basantu bazali, Adonai, toye komibomba na se na maboko na yo, toye komibomba na se na makolo na yo. On a besoin de toi. Lève-toi, Seigneur, lève-toi, ne nous abandonne pas. Kotika biso te, toza na esika mosusu tokokende te. Naye komibomba, sembola loboko na yo na bomoi na ngai. Yokolo na ngai, nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi ngai nyonso, akosunga. Yesu, yokolo na ngai, nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi ngai nyonso, akosunga. Yo nde mosungi malamu. Bien aimé, partager le message, invité bien aimé moko aza epai na yo, loba ya totombola Nzambe. Loba mama tolo na se atelemi, totombola Nzambe, tokende kozongisa kimia na biso na maboko ya Nzambe, tokende kozongisa bomoi na biso na maboko ya Nzambe. Korabasaka ya mama renderebesaka ya bakora baske ya baba. Bien-aimé, pusana, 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 pusana. Bien-aimé, pusana, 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 partager le message. Toza kaka na heure moko ya kobondela na mama tolo na se kaka 15 heures, parce que esika nazali balingi prière te. Donc balobi soki nazobondela, eza lokola nazoya kobondela na ndako na bango, bazomona nga pene naza na kati ya ndako na bango naobondela. Toluka kimia, Bible elobi na moto nyonso. Toza kaka na ngonga oyo tokoki kobondela yango. Vraiment nalingi tozala ebele ebele. Partage message esika ozali, kotisa ndeko moko esika yo ozali, tobondela, totika monde entier na maboko ya Nzambe, totika basali na Nzambe baza mpe touche na maladi oyo na maboko ya Nzambe, totika peuple ya Nzambe nyonso tu esika nyonso tu bandeko bazolela na maboko ya Nzambe. Yo, Nzambe asali yo ngolu, bien aimé, mpo ebopusana pembeni na ye. Mingi bazwi ngolu oyo te, mais ngai na yo, le Seigneur nous a fait grâce ya kopusana na présence na ye. Pusana, invité ndeko moko aza na Facebook na yo, oyebisa ye yaka tosolola. Invité, partage yango na Facebook, na bagroupe na yo, partage yango na WhatsApp. Nkolo Yesu akozanga te kopambola yo. Ayebi ngai nyonso, akosunga ngai. Yesu aza Nzambe, Yesu aza elonga, Yesu aza bikamwa, Yesu aza mokonzi. Bien aimé, nani akoki kotelemela biso soki Yesu alobi te? Nani akoki kosukisa biso soki Yesu alobi te? Aza na contrôle ya toutes choses, bien aimé. Atikaka baoyo aye te, jamais, jamais. Atikaka baoyo aye te, po ete aza Nzambe. Yango nazobenga motu moko, yaka na ngai, bien aimé, topusana na présence ya Nzambe. Yaka na ngai na molimo, toluka Nkolo Yesu Masiya asala biso ngolu. Yaka na ngai, yaka na ngai, yaka na ngai. Totelemela nyonso ya bokeseni, tobengana nyonso ya bokeseni, toresiste liboso na yango na nkombo na Yesu. Nzambe akozanga te kopambola biso. Loba papa na ye komitika na maboko na yo. Loba Adonai na ye kotika na maboko na yo. Mokonzi na kokamwa na ye komibwaka na se na makolo na yo. Kolo, nakokisa yo na nani moyengebene? Namekiso na nani le roi des rois? Yo nde makasi na nga, yo nde longa na nga, yo nde bikamwa na nga, yo nde mobali ya libala, yo nde mosungi ya kokamwa. Papa, tokende wapi soki na yo te? Tosangani na biti moko ya kotombola kombo na yo, tosangani na biti moko ya koloba qui est comme toi, tosangani na biti moko ya koloba ke obongwani te, tosangani na biti moko ya koloba ete yo nde makasi na biso, tosangani na biti moko ya koloba ke yo nde bikamwa na biso. Tosangani na biti moko ya koloba ke toza na esika mosusu te bobele yo. Nazobenga mutu moko pusana na presence ya Nzambe. Nazobenga mutu moko pusana na presence ya Nzambe. Beneme, fongola motema, banda kosopa masanzoli na se na makolo ya Yoshua Mashia. Fongola motema, banda kosopa masanzoli na se ya moko, na se ya makolo ya Nzambe Kalambayi. Fungola motema, kende kosopa masanzoli na se ya makolo ya Nzambe amema. Bien-aime, kobungisa kondima te, kobungisa kondima te. Yesu aza Nzambe, atikaka ba oyo ya ye te, abosanaka ba oyo ya ye te, pe malamu epa Nzambe ebosanamaka te. Toke kotombola ye na bakombo nyonso. Toza na eloko moko te ya kosala yambo ete tobanda prière, soki kotombola Nzambe te. Abongi na lokumu. Bien-aime, sante oyo tokutani nango ngai na yo lelo, pema na bomoi oyo tozolobela, elobo shaka ya mama, eza mpo Nzambe nde alingaki toyeba kosangana, eza mpo Nzambe alingaki tolala malamu, tolamuka malamu. Ebele tosolaki na bango lobi, tosololaki mpe na batelefone, me lelo babengi yo, balobi ete azoyoka bien te. Ebele bien-aime tozalaki na bango lobi, lelo baza malamu te, me ngai na yo Nzambe azobatela biso. Tozozwa quand même mwa courage ya kofongola monoko koloba quelque chose. Boni boni baza pe na monoko lokola nga na yo, balali na bopito, il arrive même pas à parler, il arrive même pas à manger, même pas aller aux toilettes. Kela basaka ya mama yango nazobengo na nga beleme, tosangana molimo, toke kotombola kombo ya Yoshua Mashia, toke kotombola kombo ya Nzambe amema, toke kotombola kombo ya Nzambe Kalambai, toke kotombola ete oyeba ete Yesu oza Nzambe na biso, elonga basantu, oza makasi na biso. Lokola yo Adonai aza te, akotikala kozala te. Yo nde makasi ya baye balemba, yo nde elikya ya basantu, bao nyonso batalela ko bayokisamaka soni te. Papa, totaleli kisi te, papa, totaleli bavaccin te, kasi biso tomibombi epai na yo. Totaleli ye badesinfectant te Yesu, totaleli bamaske te Nzambe, bagan te Nkolo. Mobateli malamu nde eza yo Nkolo, mobombi ya solo nde eza yo Adonai. Yango toye kotombola yo, koloba na yo ke sans toi nous ne pouvons rien faire. Yango toye kotombola kombono, koloba ete esika mosusu ya kotala eza te, totomboli bobele miso epai ya Yoshua Mashia. Yo oyo oza na nga beleme, banda kotombola Nkolo Yesu, banda kotala bolamu malamu oyo mingi oyo Nzambe asali na bomoi na yo. Etinda yo otombola ye, etinda yo oyebisa ye makambo, etinda yo beleme osopa masanzoli. Fongola motema, tobandi komatisa masanzoli, matisa masanzoli. Reka ya malabasaka ya mama lobobo shaka ya baskendele bebebe ria bakora basata ya mama kora baska ya baba baba. Yawe, na elengi ya kolata eza te, na elengi ya komitya poudre eza te, mpo baoyo bazokufa baza bandeko na nga, baoyo baza touche baza bandeko na nga, baza na kati ya corps du Christ. Nzambe, na posa ya kolia eza te, na posa ya komela eza te, posa ya kovivre comme osila biso Yesu. Nzambe, napusani na se na makolo na yo, na cœur sincère, napusani na se na makolo na yo. Yawe, mema biso esika olingi, mema biso esika olingi Nkolo. Mona biso na se na makolo na yo Nzambe, mona biso na présence na yo Yesu Masiya. Toza kaka wana mpo na raison moko. Yo lobi soko boyi, soko olobi ete oboyi, toboyi kotombola yo, yo kosekwisa mabanga po ete esekwisa etembola yo. Yango biso totelemi lokola mutu moko, tosangani, toye na se na makolo na yo Nkolo. Topesa yo nini soki masanzoli te? Nyonso toza nango ewuta epai na yo Nkolo. Wolo palata esimbami epai na yo Nzambe na biso. Toza na eloko mosusu te Yesu ya kopesa yo, soki korepandre motema na biso sincèrement te. Bien-aimé, tozopusana na sa makolo ya Nzambe, toke kosenga bolimbisi na bomoi na biso. Loba na Nkolo Yesu ayokela biso mawa. Loba. Nzambe, limbisa mabunga na nga, limbisa bapense na nga, baacte na nga. Nkolo, soki ya solo, Mokonzi, ozomona nga propre te liboso na yo, Nzambe, nazomimona lolenge yo ozomona nga te, Nkolo, yoka mawa, kitisa mawa na yo na bomoi na nga. Belemi, ebanda komitikala maboko ya Nzambe. Yo nde Nzambe abengi oplaide cause ya libota, yo nde Nzambe abengi oplaide cause ya nation. Soki oza na tache, elamba na yo eza na tache, bien aimé, Nzambe akoyoka prière na yo te. Tobandi kose repentir epa Nzambe. Tofingaki, totiolaki, toyinaki, tomurmuraki, topetaki mabaku na d'une manière d'une autre, tolobaki peut-être makambo esepelisaki Nzambe te. Toke kose repentir na se ya makolo ya Nzambe na biso. Eloko moko Bible etalisingi, elobi bana ya Israele, ntango nyonso babandaki kobunga, Nzambe abandaki kolivre bango. Bien aimé, toke kolela mawa Nzambe, toyebisa Nzambe asokola biso, ayokela biso mawa, toyebisa Nzambe alimbisa mabunga na biso, evandeli na biso, façon de réagir na biso, façon de ya kolobela na biso, badécision na biso. Bien aimé, tokelela mawa Nzambe. Kende tokelela mawa Nzambe elongo, tokelela mawa Nzambe elongo. Pusana na se na makolo na Nzambe. Bien aimé, bondela, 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 bondela. Papa, aie pitié. Adonai, aie pitié, Maranatha, aie pitié, le lion de la tribu de Juda, aie pitié. Papa, tozolela mawa na yo, Nzambe na bomoi na biso. Kolo limbisa, kolo pambola, kolo limbisa, kolo limbisa, kolo kangola, kolo limbisa. Limbisa elobeli na biso, attitude na biso, façon de faire na biso. Yahweh, limbisa façon de répondre na biso, ya ko faire voir makambo Nzambe, ya kolobela, ya kotalela, ya kosalela. Limbisa biso, toza bana na yo, toye na se na makolo na yo. Yokela biso mawa Nzambe, yokela biso mawa, kotala mabunga na biso te Nkolo. Soki yo otiki biso, Nkolo, tokokende wapi? Nzambe na nga, toza na esika ya kokende te. Yesu Masiya, tozoluka kaka elongi na yo Nzambe, tozoluka kaka elongi na yo Masiya. Eya basaka ya mama mama kora basaka ya marobo shendere bebe rika ya marobo sata ya mamama kora baba shekere bebe elia basaka ya mama eliobosekere besata ya mama. Bien aimé, tozopusana kolemba te, tozopusana na présence ya Nzambe. Toza na biso na temps mingi te, toza kaka na 30 minutes na présence ya Nzambe. Toke kobelela sikoyo makila na Yesu Masiya, makila na Yesu Masiya ebomba mabota, ebomba bana, ebomba famille esika baza mosika. Bien aimé, ebomba biso bato tomesana komona na ntango nyonso, tozokoka soki komona na ntango nyonso te. Esika yo ozali, mwana mema, kende kotika famille na yo, mema na maboko ya Nzambe, famille biologique na yo na maboko ya Nzambe. Tokende komibomba na se na makolo na Yesu. O rabasaka baba shende. Nayebi te soki oza mwana mapinga, nayebi te soki oza mwana Le Bon Vigneron, oza na kati na nzela na biso, toza kobondela ensemble. Nayebi te soki oza mwana la Gloire de Dieu. Bien aimé, pusana na présence ya Nzambe. Nayebi te soki oza mwana Shilo. Nyonso tu wana eza bakombo ya mangomba, mais biso nyonso toza un liboso na Papa. Bien aimé, toza kosala na kati ya corps de Christ, topusani lokola mutu moko, toke kobelela makila na Yesu Masiya. Aleluya! Bien aimé, belela makila na Yesu, belela makila na elonga, belela makila bikamwa, belela Mokonzi na nkembo, belela ye abongwani te, belela ye akosala. Makila na Yesu Masiya esokola corps, âme, esprit na nga. Makila na Yesu Masiya esokola ndako na nga. Nabeleli yo, Yesu Masiya, elongo na baange ya multi service, nabeleli bino na ndako na nga, na bomoi na nga, na lit conjugal na nga, na bomoi ya mobali na nga, na ministère na ye. Nabeleli makila na Yesu Masiya, nabeleli makila na Yesu Masiya eya kopetola, makila na Yesu Masiya eya kobomba, makila na Yesu Masiya eya kosukola nyonso ya bokeseni. Bana na ngai, na trempe bango na makila na Yesu, au nom puissant de Jésus. Bana église, emema na makila na Yesu Masiya. Yawe, bomba biso Nkolo. Nayebi ete monguna asi atelemi Nkolo, atako akotouche biso, Yesu, monguna alonga te. Atako ye akotouche biso, monguna alonga te. Butu na moi tozolala te Nkolo, mpo na koluka faveur no na bomoi ya bana mema, mpo na koluka faveur no na mabota, mpo na koluka faveur no na monde entier, na corps du Christ na monde entier, na basali na yo nyonso to baza kolela, na basali na yo oyo baza touche. Pasteur Miko, batika na maboko na yo Nzambe. Adonai, telema Mokonzi, lakisa biso ke oza Nzambe, lakisa biso ke ya solo toza ya yo. Elobo shaka ya baba, monguna akufa soni. Yesu, na maladi na ye oyo ya ténèbre ayeli biso na se na moi oyo, Nzambe, monguna longa te Kolo. Monguna alonga te Yesu, esika mosali no Pasteur Miko azali, natiki ye na maboko na yo Nzambe, esika alali na tango oyo, esika azali na tango oyo, makila na Yesu Masiya ebomba ye, makila na Yesu Masiya ebomba ye, esika nyonso bana mapinga bazali, Nkolo kotisa bango molimo na prière, batelema, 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 kotisa bango molimo na prière Nzambe, batelema, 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 korabasaka ya mama, Yawe telema na bonzambe na yo, mwasi na ye na maboko na yo, bana na ye na maboko na yo, lingomba na yo opesa ye, abatela na maboko na yo, Nzambe na lola telema, mokela kokamwa telema, elikya basantu telema, naye kotika ndeko na biso Mireille oyo azotungisama na maladi na maboko na yo esika azali, Nzambe yo nde oyebi ye, eribasaka ya mama na maboko na yo Yesu Masiya, oza Nzambe obongwani te, oza elongo obongwani te, na mabota nyonso ezolela, na bana nyonso bazobela, na mibali nyonso bazobela, na bandeko nyonso bazobela, libota ezolela, libota ezobela. Nkolo yoka bakri na biso tozobeta, Adonai yoka bakri na biso tozobeta, mopepo Yesu esika nyonso ebeti, na mabota nyonso ebeti, Yesu na ekolo nyonso, na bapays nyonso, esika mopepo esi ekoti, Yawe Nzambe telema. Adonai toza na place ya kokende te, Maranatha toza na place ya kokende te, mokolo ya kokamwa toza na place ya kokende te. Yo nde makasi na biso, yo nde totyeli motema, yo nde makasi na biso, yo nde totyeli motema, yo nde makasi na biso, yo nde totyeli motema, yo nde makasi na biso, yo nde totyeli motema. Yesu Nzambe ya lola, tomitiki na maboko no, makila na Yesu Masiya ebomba malolo esika azali, makila na yo Nzambe ebomba maloris na Congolaise esika azali, na kombo na Yesu Kristu. Yawe, ba medecin nyonso bazokota bazobima na maboko no, pra controle Nzambe, kisi moko te Yesu Masiya eleka oyo eza controle te epai na yo Yesu Nzambe alola, perfusion moko te Yesu na ngai eleka Yesu Masiya oyo ezali controle te na yo Nzambe. Ba medecin nyonso bazokota na chambre wana esika aza bazobima, bazala controle, bazala controle Nzambe. Oyo nyonso akozala na idee ya bokeseni ya mabe, Yesu yo azala frappe, azala frappé d'aveuglement, azala frappé d'aveuglement, bamona chambre na ye te. O oh, rabasaka ya bama, Yawe makila na yo sika maloris la congolaise azali, makila na yo Nzambe nazobelela, Adonai makila na yo ebomba ye, Maranatha makila na yo ebomba ye, Yesu Masiya longue vie. Papa mokili elobi ete koma eza kufa, me biso tobeleli longue vie, biso tobeleli longue vie Yesu, tobeleli longue vie na pasteur Biko Bachika, tobeleli longue vie Yesu Masiya na sœur Mireille, tobeleli longue vie Nzambe ya lola na bandeko nyonso toyebi na oyo toyebi te oyo baza touche Nzambe, tobeleli longue vie, tobeleli longue vie. Monguna akolonga te, Yesu Masiya akolonga te, akolonga te, akolonga te, akolonga te, akolonga te, akolonga te, akolonga te. Adonai telema na bonzambe na yo, Maranatha telema na bonzambe na yo. Nkolo soki yo te nani mosusu Yesu, soki yo te nani mosusu Nzambe. Monguna aza kofrape ba papa, ayebi ke soki afrape papa, bana bakodisparaître, bana bakobunga, bana bakopanzana, mpo ete papa nde Yesu Masiya, ye nde akengelaka ndako, papa nde ye nde chef ya libota. Pasteur Miko na maboko na yo, Pasteur Miko na maboko na yo, mosali na yo na maboko na yo. Adonai telema na bonzambe na yo, Yesu tokotatola bonzambe na yo. Nayebi ete témoignage eza sûr et certain au nom puissant de Jésus-Christ, eza sûr et certain au nom puissant de Jésus-Christ. Adonai kotika monguna te, kotikela monguna esika te Nzambe. Nabondeli yo na kombo na Yesu, nabondeli yo na kombo na Yesu. Yo olobi soki tokosenga eloko na epai na yo na kombo na Yesu, tozala na kondima ke epesameli biso. Yesu tozolela, Yesu tozolela, Papa tozolela, toyebi te Nkolo tozokende wapi Nzambe, toyebi te Yesu Masiya tozokende wapi Papa. Eloko tokosenga Nkolo soki eza mawa na yo te na ntango Nzambe, tosengi kopo te, tosengi mbongo te, tosengi sani te, tosengi misolo te Nkolo, po te esika ya kokende nango eza te, po ekoya lobi Nzambe. Mitema na biso eyebi te, miso na biso ezomona kaka oyo ezomona Nzambe. Yo nde moto ozomona esika oyo biso tozomona te, yango tobeleli reine na yo, mwinda na yo epela na bomoi na biso Yaya, mwinda na yo epela. Beleme, bondela Nzambe, loba na Nzambe mwinda na epela na bomoi na yo, loba na Nzambe mwinda na ye epela. Yo oyo oyebi Nzambe to pratikaka te, oyebi noke Nzambe azali mopratikaka te, loba Seigneur mona nga na présence na yo, pesa nga goût ya kobondela, ya kozala na se na makolo na yo. Bien-aimé, bondela, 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 ne te fatigue pas. Bondela, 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 Yesu Masiya aza Nzambe. Bondela, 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 Yesu Masiya aza elonga. Bondela, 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 Yesu Masiya aza bikamwa. Bondela, bondela, po ete aza mokonzi, aza mokonzi, aza mokonzi ya suka te. Aza mokonzi, aza mokonzi ya suka te. Aza mokonzi, aza mokonzi ya suka te. Abongi na lokumu, abongi na masanzoli. Soki tokobondela ye te, tokobondela nani? Toza na eloko mosusu ya kosala te, bien-aimé, soki koluka Yesu te. Soki koluka Yesu te, bien-aimé, loba Yawe telema, Yawe telema, Yawe telema, banguna basambwa. Adonai telema, mokili akokama, banguna basambwa. Maranatha telema, le lion de la tribu de Juda, banguna basambwa. Papa, tozobelela yo, tozoluka yo, Nzambe. Adonai, tozobelela yo, tozoluka yo, le roi des rois. Tozobelela yo, tozoluka yo mikolo nyonso, Yesu na ngai. Tozobelela yo, tozoluka yo, mokonzi na kokamwa. Tozobelela yo, tozoluka yo, papa, fongola, fongola, fongola. Yawe, batela, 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 batela. Maranatha, batela, bomba, zipa biso, zipa biso na makila na yo, Nkolo. Zipa biso na mopepo eza koya butu na moi, Yesu. Zipa biso, Nkolo, biso moko tokoki te. Zipa biso, bomba biso, bomba bana, bomba mabota. Yawe, tozobelela yo, Nzambe. Bomoi na biso eza kaka yo nde moto oza na decision ya suka. Bomoi na biso eza kaka yo, Nkolo. Soki yo obombi te, wakobomba, kobomba pamba. Ndenge makomi ezoyebisa biso, Nzambe, esengeli tomibomba kaka epai na yo, moyengebene. Nzambe ya lola, Nzambe ya mema, Nzambe ya lola, Nzambe ya kalambai. Bana mema na maboko na yo, Yesu Masiya. Libota mema na maboko na yo, Nzambe na lola. Yawe, mopepe ekende mosika na biso na kombo na Yesu Kristo. Ba projet nyonso monguna abongisaki na kombo na Yesu ekende esika bikauki. Na kombo na Yesu Masiya ekende esika bikauki. Na kombo na Yesu Masiya ekende esika bikauki. Ezanga makoki na mabota, na immeuble oyo nazali, Nzambe na lola, babombama ata mpo na ngai, Nzambe. Babombama ata mpo na mosali no azali, Nzambe. Babombama makila na yo, Yesu, ntango ekozipa, ezipa kaka ndako na ngai te, ezipa kaka ndako na ngai te, ebombama quartier oyo nazali, Yesu. Nazobelela yo, Nzambe, nazobelela Nzambe. E ribasaka ya mamama, korabasaka ya makorabashke, ye baba ya bakorabasata, libota na ngai mobimba na maboko na yo, bakatamba na maboko na yo, Yawe. Esika nyonso bakatamba baza na monde entier, Nkolo, tokokunda te, tokolela te, na kombo na Yesu Masiya. Esika nyonso bakatamba bazali, Nzambe, bazipikama na makila na Yesu Masiya. Esika nyonso bakatamba bazali, bamama, bana, bapapa, bazipikamaka, Nzambe. Yo lobaki ete soki nakosalela yo, yo kobomba libota na nga, nga na yo, ngai na mosala na yo, yo na libota na nga, belle famille na nga, bakatamba bakalambai na maboko na yo. Esika nyonso bakalambai bazali, Yesu mobateli malamu, Yesu mobombi malamu, loboko no ya nguya. Yesu kanisa, Yesu Nzambe ya lola, kanisa ba promesse opesaki biso basali na yo, kanisa ba promesse opesaki biso, Nzambe. Esika nyonso libota na ngai eza na maboko na yo, esika nyonso bamayala bazali na maboko na yo, bamayala babombama na se ya loboko ya nguya, makila na yo Nkolo ebomba bamayala. J'ai détruit tout ce qui n'est pas de toi, Nzambe. Oyo nyonso ekoluka koya po ete biso tolela, Yesu, ezala mosika na biso na kombo na Yesu Masiya. Nzambe, balongo nyonso na maboko na yo, bana tata na nga. C'est le frère Dominique. Alors je vous présente aujourd'hui la chaîne Tolonacé. Tolonacé 100% Jésus-Christ. Je vous invite à la suivre fortement pour la gloire de Dieu, pour se rapprocher de Dieu tous les jours, car on a besoin de lui. Suivez cette chaîne Tolonacé. Je vous invite vraiment à la suivre. Soyez bénis mes frères et sœurs, dans le nom de Jésus. Amen. Bravo. Bana mama na nga bakatamba na maboko na yo, Nzambe, bakatamba balongo na maboko na yo, Nzambe, bana tata na nga, bana mama na nga na maboko na yo, Nzambe alola. Yesu telema, mokili na kokamwa, bamesongolo na maboko na yo, Yesu, loboko no ezala mokuse te, mokonzi na kokamwa, mpo na kosimba, mpo na kokangola, loboko no ezala mokuse te, Nzambe. Tozobelela yo, kita na nkembo na yo, kita na nkembo na yo, Adonai, lisala ya kokamwa, kita na nkembo na yo, Adonai, lisala ya bakamwisi. Yawe, tokozanga te kopambola bonzambe na yo, Yawe, tokozanga te kopambola bonzambe na yo. Kora basanda ya mama, balulendo na maboko na yo, Yesu, balulendo na maboko na yo, Nzambe, libota na nga na maboko na yo, Nzambe, Yesu, Nzambe alola, Yesu mokeli ya kokamwa, Yesu libanga na talo, soki yo te nani, Yesu na ngai. Tozobelela Nzambe amema, tozobelela Nzambe akalambai, tozoluka yo bisika nyonso, papa. telema, Adonai telema mokeli na nyonso, Adonai telema Maranatha, Adonai telema Yesu, natiki na bopito nyonso na maboko na yo, bafami nyonso tuna matango oyo Nzambe eza na opito na maboko na yo Yesu, bafami nyonso basimbi mutu bazoluka yo na maboko na yo Adonai, bafami nyonso tu Nzambe na kati na bopito Yesu, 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 mabota mema na maboko na yo, bafami nyonso ya mema na maboko no Nkolo, na esika tomoni, na esika tomoni te, na esika tokomi, na esika tokomi te, na maboko na yo. Korabasaka ya mama yo intercesseur ya lelo, yo intercesseuse ya lelo, oyo Nzambe aponi, oyo Nzambe atelemisi. Bien-aimé, ne te fatigue pas, bondela, bondela, kende kotika mabota na maboko ya Nzambe. Na kati na makila na Yesu nde tokolonga, na kati na makila na Yesu nde tokovivre, na kati na makila na Yesu nde tokobombama. Kedebesaka ya mama, nzela mosusu eza te. Yesu, na bandi komalimelisa bandeko nyonso tu baza na bopito na maboko na yo. O Yawe, kisi eza te, bobele makila na yo. Bandeko nyonso to ekolo nyonso oyo baza kokufa, Yesu Masiya, oyo baza kolala na kati na mbeti na opito, bazangi kisi, Nkolo medecin akomozela kaka Yesu, bazopema na basonde, bazolia na basonde, bazosala bango nyonso na basonde, na maboko na yo. E libasaka ya mama, mama papa, tobelelo ndenge nini ya Adonai mokonzi, tolela ndenge nini elonga basanto. Yo olobaki yoyaka esika babelelaka yo Yesu, biso tozobelelo chaque jour Nzambe, tozolela chaque jour Nkolo, toboyi kolia, toboyi komela Yesu Masiya, toza na kondima ke toza na Nzambe solo, toza na kondima ke toza na Nzambe asalaka. Adonai, tomona nkembo no na bomo ya malolo, tomona nkembo na yo Nkolo, tokozanga te kopambola bonzambe na yo, tomona nkembo no na bomo ya Loris la Congolaise Nzambe, tokozanga te kopambola bonzambe na yo, tokozanga te kotatola bonzambe na yo, tokoloba ete yo nde osimbi liwa, yo nde oza na decision ya liwa. Papa, tokopambola lisusu kombo no koleka ndenge topambolaka yango. Toza na esika kokende te Yesu, toza na esika kokende te Nzambe. Longola angoisse na mitema nyonso, longola angoisse na libota na yo, longola angoisse na bafami na yo. Elobo shaka ya mama, longola kobanga ekende mosika na biso na kombo na Yesu Masiya. Pesa biso kimia na kati ya mitema. Bene meloba na Nzambe apesa kimia na kati ya motema. Loba na Nzambe apesa kimia na kati ya motema. Loba na Nzambe apesa kimia na kati ya motema. Loba na Nzambe apesa kimia na kati ya motema. Ye nde maître ya temps mpe ya circonstance, ye nde nyonso na biso bien-aimé, ye nde lolendo na biso, ye nde elonga na biso, ye nde bikamwa na biso, ye nde makasi na biso bien-aimé. Soki obondeli te, moto mosusu akoya kobondela na esika na yo aza te. Soki biso tobondeli te, moto mosusu akoya kobondela na esika na biso aza te. Topusani na présence ya Nzambe, pusana, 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 belela sikoyo Molimo Mosantu. Nzambe alakaki biso, abaki ya kotika biso pamba te, alakaki biso, alobi nakei, nakotika bino baorphelin te, nakotika bino bana bitike te, nakotindela bino Molimo na nga, Molimo okoya kokonsole bino. Belela Molimo na Nzambe, loba Saint Esprit, na miniti oyo na besoin ya consolation na yo, na miniti oyo naza na besoin ya consolation na yo, mitemo ezolela, belela Molimo na Nzambe, loba Saint Esprit, naza na besoin na yo, naza na besoin na yo na ntango oyo, na moma oyo, na ngonga oyo, naza na besoin na yo, na ntango oyo, na miniti oyo, naza na besoin na yo. Manifeste toi dans ma vie, dans ma vie, manifeste toi Saint Esprit. Elobo yaka ya masaka ya mama, Molimo Mosantu, yo nde lisungi na nga ya kotambwisa ngai na nzela ya sembo, wowo, mpo ete ngai namona nkembo oyo bongisi mpo na basantu, nkembo oyo bongisi mpo na babulami. Yeyeye, nga nabeleli yo, yo liziba na bomoye, yaka yo bomba bolembu na nga lokola mbisi na kati na mai, ata ya leli pinzole emonanaka te, po ete banguna balingi bamona bolembwa miko, po ete lobi batyola. O Nkolo, ya kobombanga Yawe kati na makila, po ete nazala nkembo. Nkolo Yesu, yo mobateli na ngai ye, Nkolo Yesu, yo mosungi na ngai ya kobomba miko, po. Po ete etumba eleki makasi eh. Bien-aimé, bondela, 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 bondela kora basaka. Nzambe atya loboko na basali na ye oyo baza touche. Nzambe atya loboko na basali na ye oyo baza touche. Nzambe atya loboko na basali na ye oyo baza touche, na bana na ye oyo baza touche, na peuple na ye oyo baza touche. Korabasaka ya mama mama, esika nyonso milimo ezobunga, esika nyonso milimo ezolela. Na ntango bien-aimé, bakotangela biso te combien de morts, na ntango bakoyebisa biso eloko te, bien-aimé. Mais esika yo ovandi, yebaka ke bana na Nzambe baza na danger. Bandeko no mosusu oyo baza mosika, oyo oyebi bango te, baza na danger. Ndeko no eza kaka mwana tata to ya mwana mama na yo te. Bien aimé dans le Seigneur, toza biso nyonso un par le corps du Christ. Toza biso nyonso un, tozoforme ko nzoto ya tata na biso. Toza biso nyonso un, tozoforme nzoto ya tata. Kende kolela mawa Nzambe, loba: Yesu, toza na posa na yo. Adonai, telema na basali na yo, basali na Nzambe nyonso na monde entier oyo baza touche. O kora basaka ya baba, se souvenir na bango, Nzambe, na elaka oyo opesaki bango, Nkolo, na relation na yo na bango, Nzambe, na contrat bosinyaki na bango. Yesu, telema na bonzambe no na basali na yo, na maboto ezolela. Yesu Masiya, yo olobaki okobatela biso na mabota na biso. Yawe Nzambe, olobaki toluka yo panda na ntango ya détresse. Yawe, tozoluka na ntango ya détresse oyo ekombeli biso. Tozoluka, Yawe, mimonisa. Yawe, plan nyonso monguna abongisi na nsima virus oyo, Yesu, baplan na bango nyonso ezala contre, baplan na bango nyonso ezala nul, sans effet. Baplan na bango nyonso, Nzambe, balukela bango moko. Yawe, ndenge bakanaki esalemela bongo te. Kola basaka ya mama mama, Yawe, oyo biso tomoni te, yo nde omoni. Esika biso tozokóma te, yo nde okomi. Esika biso tozoyeba te, yo nde oyebi. Yo oyebi na esika na biso, yo omoni esika na biso, yo okanisa na esika na biso. Yawe, kotika bango te bazwa décision likolo ya bomoi na biso. Yawe, kotika bango te bazwa décision likolo ya bomoi na biso. Nzambe, kotika bango te. Nkolo ya solo, soki bato na se na moi bakozala contrôle, nayebi ke baoyo ya yo bakozala épargne. En tout cas, soki bato bakozala contrôle na se na moi, nayebi ke ya yo bakozala épargne. Yawe, basali na yo, Nzambe, Kolo, telema. Adonai, telema. Maranata, telema. Mokonzi ya bakonzi, telema. Yesu Nzambe, tozobelela yo. Yo olalaka te, onimbaka te, olalaka te, onimbaka te. Mokonzi na nkembo, olalaka te, onimbaka te. Elonga basantu, olalaka te, onimbaka te. Yesu, totieli yo motema. Nzambe na ngai, totieli yo motema. Mokili ya kokamwa, tobeteli yo tolo. Yesu Nzambe alola, tobeteli yo tolo. Le roi des rois, mokonzi na kokamwa, telema, oza bikamwa. Telema, oza elonga. Telema, oza mokonzi. Telema, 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 telema. Gora basaka ya mama mama, reste yebesandara babababa, oria baske ya makora baske eria baboskondolo bobobobobo oria baske. Bien-aimé, bondela, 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 bondela. Esika ozali, banda koloba, banda koloba, banda kotambola na ndako na yo, banda koboya, banda korefuser, banda koboya, banda korefuser, banda kotambola na ndako na yo. Bien-aimé, esika ozali, banda korefuser nyonso ya bokeseni oyo nyonso omoni etelemi lokola ngomba liboso na yo. Banda korefuser yango na nkombo na Yesu. Banda kopusa yango mosika ya libota na yo, banda kopusa yango mosika ya bana na yo, banda kopusa yango mosika ya mwasi, ya mobali na yo. Banda kotambola likolo na corona, banda kotambola likolo na fièvre, na nzela nyonso maladie ekoluka emata, na nzela nyonso diable akoluka kotela. Bien-aimé, diable akolinga kota na nzela nyonso, na bafoyer oyo eza na boyokani te, na bafoyer oyo eza na kimia te. Bien-aimé, banda kotambola, banda korefuser. Tambola na ndako no lokola moto ya liboma. Tambola, banda koboya, banda korefuser. Benge eloko na eloko na nkombo na yango, benge eloko na eloko na nkombo na yango. Banda koboya, banda koboya, banda koboya, banda korefuser. Soki oboyi te, moto akoboya na esika no aza te. Soki orefuser te, moto akorefuser na esika no aza te. Moto akosala yango na esika na yo aza te. Moto akosala yango na esika no aza te. Bien-aimé, telema, telema, zwaka nda molimo. Telema zwa kanda molimo. Est-ce qu'il y a ba intercesseurs na kati na groupe oyo? Est-ce qu'il y a des intercesseurs na kati na moment oyo? Ba intercesseurs oyo bakoki kotelema, oyo bakoki kokanga nzala, bakoki kokanga libumu na temps oyo, oyo bakoki kolela miséricorde ya Nzambe likolo ya peuple ya Nzambe. Est-ce qu'il y a des intercesseurs na tango oyo? Koda basaka ya mama, beneme banda kotelema, banda koboya, banda kobebisa misala Satana ezwa esika te. Satana na bakoliti na ye bazwa esika te. Yawe, bayeba ke porte ya ndako eza Jésus Christ, bayeba ke porte ya ndako eza le lion de la tribu de Juda, bayeba porte ya ndako eza Jésus, bayeba porte ya ndako eza Jésus. Yesu, nakoma yo na porte ya ndako na nga. Adonai, nakoma yo na bilamba nalati to Naye kaka koloba na bato nyonso, abonnez-vous na Tolo na se TV. So bongo olanda l'homme de la repentance, le prophète Ezekias Mbuku, tous les vendredis naza na Tolo na se TV. Abonnez-vous na Tolo na se TV pour bolanda chemin de la repentance, Matthieu 3D. Repentez-vous car le royaume du ciel est proche. Dieu vous bénisse. Merci. Ciao. Rendez-vous na Tolo na se TV. Nakoma wana kati ya motema na ngai. Sans toi ma vie, sans toi ma vie, sans toi ma vie, ma vie peut rien faire sans toi papa, je peux rien faire, je peux rien faire, je peux rien faire. Yango na mibwaki na sa makolo na yo, yango na mibombi na sa makolo na yo, na mizongisi na sa makolo na yo, na mibombi na libota na ngai, na mobali na ngai, na bana na ngai. Nzambe, tomibombi na sa makolo na yo Yesu. Nyonso mosika na biso, bana mema na maboko na yo. Nyonso ya bokeseni mosika na biso, makila na yo Nkolo ata kuta. Esika mwana moko amema azali touché, esika mwana moko amema azali touché, Yawe, loboko na yo, tendre tes mains Yawe, loboko na yo Nzambe, loboko na yo Nkolo, tu es capable. Baoyo bazobela corona bazobima nango, bazotémoigne bazali e lobo shaka ya mama mama reka ya masata ya mama mama. Esika nyonso mabota meme ezali na maboko na yo, bana meme oyo baza touché, Yesu Masiya, d'une manière d'une autre, Nkolo, nazotombola loboko etanke mosali na yo, nazobelela lola efungwama esika nyonso bazali na bopito e yaka mama mama. Yawe, loboko na yo Nzambe, loboko na yo Nkolo ezala mokuse te, loboko na yo Nkolo ezala mokuse te. Adonai, nazobelela yo cet après-midi, Maranata, nazobelela yo, nazobelela nguya ya Molimo Mosanto ekende kosimba mabota, ekende kosimba mabota. O raka ya maya bashanta reka ya marobobo. Mokonzi telema, mokonzi telema, telema, défend nous. Oyo babiso baoyo ya yo, défend biso baoyo ya yo Nzambe, défendre biso Yesu Masiya. Kotika te monguna azwa esika, yaya, kotika te monguna azwa esika. Yawe, baprojet ya monguna naye konéantir yango na nkombo na Yesu. Baprojet nyonso basalaki, Nkolo, na kati na projet, Nkolo, baswa na bango. Yesu, confusion totale na ka monguna, débandade na ka monguna. Nzambe, baswa na bango, base comprendre te. Yesu, plan na bango échoué likolo na bana na yo Nzambe na lola, likolo na basali na yo Mokonzi ya kokamwa. Plan ya monguna échoué, monguna azwa esika te na nkombo na Yesu Masiya. Kotikela monguna esika te. Nzambe, totomboli maboko likolo. Bien aimé, nasili na korecevoir quelque chose. Esika ozali, yo moto ozolanda nga, tombola maboko likolo, kanga misu, tombola maboko likolo. Nasili na korecevoir quelque chose. Totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo koleka bendele na likolo. Biso totomboli nani ye? Totomboli kombo na yo, totomboli nani ye? Totomboli kombo na yo Adonai, totomboli nani ye? Totomboli kombo na yo koleka bendele na likolo. Bien-aimé, tombola maboko likolo. Nasi na korecevoir quelque chose. Loba: Seigneur, me voici devant toi. Le même manière na tomboli maboko likolo, ndenge totomboli maboko eza signe ya abandon. Ndenge totomboli maboko boye, toza signe ya abandon, signe ya baoyo baza na pe, bato oyo baza na besoin kimia, bato oyo baza na besoin Nzambe na bango akitisa quelque chose na maboko na bango, bato oyo baza na posa Nzambe atelema asambela bango. Kola basaka ya mama mama. Bien-aimé, tombola maboko likolo. Loba: Seigneur, me voici devant toi, me voici devant toi. Nafongoli motema, naza na posa na yo Yesu na bomoi na nga, naza na posa odéfendre libota na nga, naza na posa odéfendre mai. Famille na nga, naza na posa odefendre Yesu Masiya. Bandeko nyonso to baza atteint, baza na maladi, naza na posa odefendre bango. Naye na motema kofongwama kopresente yo mosali no papa Miko Bachika. Naye na motema kofungwama kopresente yo mama Loris la Congolaise. Naye na motema kofungwama kopresente yo ndeko Mireille. Naye na motema kofungwama kopresente yo bana nyonso ya mema Yesu Masiya, esika nyonso tu bana mama bazali. Nkolo, soki maladi ekoti, Nzambe, esika nyonso eporte ebetami na bana nyonso ya mema, Nkolo, toyeba te. Nzambe, yo moto oyebi koleka biso nyonso, yo moto ozomona, Yesu Masiya, esika oyo biso tozomona te. Na mabota mema, bapapa, bamama mema oyo bazolela, bana mema oyo bazolela, bamama, baleki oyo bazolela na kati ya mema, Yesu, na bandako ya mema, bato oyo bazolela. Yawe, nabeleli nguya na yo. Adonai, nabeleli présence na yo. Maranata, nabeleli mawa na yo. Yesu Masiya, nabeleli yo, nabeleli yo. Nkolo, kita na nkembo na yo. Makila na Yesu Masiya ebomba, makila na Yesu Masiya ebatela. Nake komelisa bango makila na Yesu, ekende koneutralize mikrobe nyonso tu ya corona na nkombo na Yesu Masiya. Ekende kobebisa nyonso ya bokeseni oyo ekotaki, oyo ezoluka ebebisa biloko nyonso ya kati, mpo ete monguna azwa faveur ya koganga na bomoi na biso, au nom de Jésus. Yawe Nzambe ya lola, moko te akokani na yo. Elonga basantu, moko te akokani na yo. Maranata, moko te akokani na yo. Obongi na lokumu, bongi na masanzoli. Nakokiso na nani, Nzambe na ngai? Nakokiso na nani, bikamwa na ngai? Nakokiso na nani, mokeli na nyonso? Merci mpo na moment favorable, Nkolo, oyo osaleli biso tozala na présence na yo, toye kopambola nkombo na yo. Merci Yesu Masiya, totomboli nkombo na koleka nyonso. Nkolo, totiki bandeko na biso na maboko na yo. Makila na yo ebomba bamédecin nyonso, Nkolo, baoyo bazomema lisungi, bandeko nyonso to baza bainfirmier, baaide soignante, baoyo nyonso batalaka na basalaka na bopito, oyo bazomema kimia, oyo bazomemela bandeko na biso biloko ya kolia, baoyo baza maladi, baoyo bazomemela bandeko na biso ménage, baoyo baza na bopito. Nkolo, misusu bato bapemi, me bato baza na kati ya bopito baza na droit ya kosala, Yesu, bazosala ti lelo. Bomba bango na sa makila na yo, Yesu Masiya. Baoyo basalaka na bamaison de retraite, bomba bango na se ya loboko na yo. Nkolo, loboko no ezala mokuse te, Nzambe, mpo soki bango basali te, lisungi na bandeko oyo baza na makasi te na hôpital, oyo balali na mbeto, esengeli bapesa etonga, esengeli batya ye mai, esengeli babalola ye, ata kobalola ya pamba, bato oyo bakoki kobalola ye, Yesu Masiya wana. Kolo, protege bango, protege bango. Nzambe, tobengi protection céleste, protege bango. Soki bango basali mosala te, eloko moko ekosalama eza te. Yesu, bazozwa risque, baza na bana, baza na famille, baza na mabota na ntango oyo. Nkolo, bato oyo bazokende misala, bato oyo basalaka na hôpital, Yesu, nandimi te ke eza mpona mbongo, mpo motu nyonso tu, Nkolo, abatelaka bomoi na ye. Me baoyo bazosala, bandeko na biso bainfirmière, bandeko na biso, Yesu, baoyo baza bamédecin, bandeko na biso baza baaide soignante, oyo bazokende kosunga, Nzambe, baoyo baosala misala bakoko na ntango oyo, Nkolo, baoyo nyonso tu bazokende mosala, Yesu, nandimi te biti na bango eza kaka ke mpo bazwa mbongo. Nandimi te, Yesu. Nayebi ke eza amour kati na bango, eza bolingo kati na bango nde ezomema bango na mosala, nde evandisi bango na mosala na, mpo ete bamema lisungi na bato oyo baza na makasi te, bamema kisi na bato esengeli bazwa kisi, bamema aide na bato oyo esengeli bamema aide. Nzambe Yawe, loboko no na famille na bango. Bautaka na hôpital, bauti mosala, bazongi na kati ya bafamille na bango, épargne bango, mpo soki bango baza touché, Nzambe, libota mobimba elali. Ntango bakozonga na ndako, bana, mobali baza touché. Yawe, mawa na yo. Yesu, mawa na yo. Tozobombama kaka na se na makolo na yo. Nzambe, batela mabota, batela mama Gisele Nsengo la grande, batela ye na mosala wana azosala. Nzambe, batela bango na nkombo na Yesu. Mama Neli Nzoi, Yesu, batela bango. Bandeko nyonso basalaka na baretraite, bandeko nyonso basalaka na maison de retraite, bandeko nyonso bazosala na bopito na monde entier, Yesu, azala Congolais, azala Congolais te, Nzambe, corps du Christ nyonso babatelama, babatelama, babatelama. Maladi mosika na bango, atako esika moto ya maladi asimbaki ye mpe ye asimbi, Yesu, makila na yo. Nkolo, ntango moto ya maladi asimbi, makila na yo eye efase ntango. mwana na yo akoya kosimba, Nkolo, contamination moko ezala te, na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya. Zala elonga, zala bikamwa, zala elonga, zala bikamwa. Mabota mema na maboko na yo Yesu, mabota memo ezolela na maboko na yo, libota memo ezolela na maboko na yo, libota memo ezolela na maboko na yo Yawe. Makila na yo Nzambe na famille, makila na yo Nzambe na bandeko, makila na yo Nzambe na papa mama, makila na yo Nzambe Yesu. Telema Adonai, telema mokili ya kokamwa. Soki otelemi te, moto akotelema aza te. Ye biso toza kaka na yo Nzambe, toza na Nzambe mosusu te. Biso toza kaka na yo elonga, toza na esika mosusu ya kokende olela te. Biso toza kaka na yo Masiya, toza na esika mosusu ya kobombana te. Mokonzi ya kokamwa, telema. Natiki Gael na Kini na maboko na yo, famille na ngai na maboko na yo, pauvre mama na ngai Longo na maboko na yo, mon fils David na maboko na yo, Jonathan na maboko na yo Nzambe na ngai, Shiroli na maboko na yo, bana na ngai nyonso na maboko na yo Nzambe, Peri na maboko na yo, Olga na maboko na yo, Yawe Nzambe alola, Ami na maboko na yo, na bana na ye nyonso Nzambe, libota na ngai mobimba na maboko na yo Yesu. Esika nyonso toza na monde entier, toza ya kopanzana, loboko no Nkolo ya nguya etelema, loboko no ya nguya etelema Adonai, kotika biso te Nkolo, kobwaka biso te. On a confiance à toi Jésus, on a confiance à toi le roi des rois, on a confiance à toi la manne cachée, on a confiance à toi Yesu. Elikya na biso eza epai na yo, elikya na biso eza epai na yo. Yo nde makasi na biso, yo nde elonga na biso, yo nde kimia na biso. Nkembo mpe nguya masanzoli ezala epai na yo Nzambe. Soki ozongi te Nkolo, tokozanga te kolemba te kopambola monzambe na yo. Soki ozongi te Yesu, lobi su tokokutana na 15 heures mpo totombola susu nkombo na yo, na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe ya mema, Nzambe ya kalambai, biso nyonso esika tozali tolobi 3 fois amen, amen, amen. Tobeteli Nkolo Yesu maboko, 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 maboko. Yesu aza Nzambe, aza elonga. Yesu aza makasi na biso. Beneme, tozala na kondima, tosimba kondima ke Yesu aza Nzambe. Kolemba te. Soki omoni ndeko moko akoti aza aline, kota bondela. Soki omoni ke courage ezoya kaka ntango mai eza agite, bandeko mosusu bazoningana, miwelisa komibwaka, bien aime, mibwaka na kati ya mai wana, obénéficie quelque chose. Soki Nkolo Yesu Masiya ye te, tokokutana susu lobi na 15 heures mpo ete toyeba kobondela ensemble. Yesu abomba bandeko nyonso to bazalaki na ligne. Je vous aime par l'amour de Dieu. Merci, au revoir, à demain lobi na 15 heures. Bye.